Katuka Afilika revalive monogashet Dilitilira Kinshasa. Yeah, izolele vovako untudila efe. Waneno berceau de l'humanité, mbodo mbodo ya ma. Mbonda oyo ebeti na centre ya formation Gotia oyo chaque fin de l'année bango bazalaka na mabongisi mpo na kosilisa mbula na esengo. Mokolo ya samedi, bango basalaki clôture na bango na koorganiser compétition ya nzango mpo na bamama mpe oyo ya football mpo na bana mibali. Na nzango ezalaki bamama ya Radio Bangu na bamama ya Gotia, mpe lisusu baekipe ya Kimpese na ekipe ya Gotia Kimpese. Bango bayebaki kobeta masano ya makolo. Esalaki esengo mpona kosukisa année na bacompétition yango ndenge kaka bamesana kosala. Na nsima ya yango, bango babetaki mbonda kolakisa esengo na bango na mokolo yango, mpe mbonda eyokani. Bachang! En charge! Chacun! Dégagez! Très bien. Henri. Alger, Bomae! Ah, Tobetaki match nde tobetaki nzango, bana bauti na baexamen. Ntango bana bauti na baexamen, babandaki ma mingi koya baentraînement te. Tobeti na bamama ya nzango, bapolisi biso na écart mpe ya mingi te, mais toloba tokoli mpo na nini ekutaki bana bauti mpe na baexamen ta mpenza, mpo biso a toza soki tobandi baexamen, bana bayaka mpenza kosala entraînement te. Topesaka priorité na baekole. Tokoli, toganyaka, bomonaka biso na bilili ya mike mpe ya minene, boyokaka toganyaka, mais oyo tokoli eza nango kaka sport, eza kaka bakolaka kaka. Lelo tokoli, esa eloko te mabe. Tozozwa congé, tozwi congé, tozozonga ntina janvier, mais tokoli. Retour biso mpe tokoganye bango. Awa epa na biso, kobanda janvier babandi kokomama, bao baotambola tambolaka pambapamba. Tolobaka chaque fois na média, il faut baya kobeta nzango. Bamama olie bana batambola tambola kaka pamba boye, il faut baya kobeta sport. Eza ebele, toza na nzango, toza na beach volley, toza na foot, toza kala mingi te basket elingi ekoma. Mais bano baotambola tambola pamba pamba, il faut baya tosangana na bango elongo, baya tobetaka na bango. Neti bafeti boye, okomona bana mosusu bazowayawaya, baza na éducation te, bakokumba bazemi. Olie bazwa bazemi, batosanganaka awa, tobetaka na bango banzango mpo balongolaka baesprit wana. Mwana mama Gotia na koorganiser bacompétition oyo kaka na objectif moko oyo ezali kotombola ekole na ye ya formation ya bale na Congo Central mobimba, mpe pourquoi pas na mboka na biso ya République démocratique du Congo. Papa, oriente mwana na yo oyo alakisi déjà ke abetaka bale na kotinda ye na ekole de foot Gotia mpo na abongisa ebeteli na ye, mpo lobi na ye akoki mpe koremplacer Mbokani na RDC mpe Messi to Neymar na monde entier. Yebela. Katuka Afilika revalive monogashet Dilitilira Kinshasa. Yeah, izolele vovako untudila efe. Waneno berceau de l'humanité.